Bafungola matoi boyokaka Kongo Kinshasa France Amerique. Awa toza komali ya solo esalami na la patrona Nicole Malonga Longwanda. Mwasi Nzambe. Nalobi bafungola matoi boyokaka Kongo Kinshasa France Amerique. Awa toza komaki ya solo esalami na la patrona Nicole Malonga Longwanda. Mwasi Nzambe epesa Fiston Saisai esalaki esobe alongaki kaloyo soki osimbi lokola patrona Nicole Malonga Longwanda. Mwasi Nzambe mabe na kosimba eloko na yo ni mabe na mboka ni mabe na pays. Mwasi akopesa basi simanteri akopesa bomani awa toza ekolongola batasi. Benga mama Nicole Malonga, zwa limero, benga mama azosala mama paradis po azala. Bofungola matoi bien boyoka. Allez, toke. Nalobi bafungola matoi boyokaka Kongo Kinshasa France Amerique awa toza tomaki ya solo esalami na la patrona Nikoli Malonga Longonda mwasi Nzambe soki osumbeli okala patrona Nikoli Malonga Longonda mwasi Nzambe mape na kosimbelo mwasi akopesa basisi materi akopesa bomani awa toza ekolongola batasi. Nicole Malonga e kolo masolo tala mama paradis ndenge avimbi. Ezolongola batashe na nzoto e ezovimbisa mabele minene ezovimbisa nsima nteli e nzoto ya bana mibali ye. Benga mama ni Babi tobelela bana Kongo e bana mokili mobimba boya awa tozali babi Nicole Malongi awa tozali Malonga e mama e toke Nicole Malonga mwasi Nzambe. Bo partager vidéo te, bo partager te, bo partager te. Bonsoir, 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 bonne année continue. Voilà membre, ba fan, ba ba fan maman paradis mokili mobedi, c'est bon partager vidéo te. Botika vie ko bazala boye. Biso tokasaka tobeta 10 personnes en ligne, mais tobeta 10 personnes te. Bo partager vidéo te po page eza bloqué. Bo partager kutu te. Biso na vie ko batembe 10 personnes na kimi internet. Toleka. Nicole Malongi, vie ko bo souffrir. Azali eh. Azali eh. La patrona, Nicole Malongo, la patrona. Mwasi Nzambe. Longa ye mama ye mama ye Nicole Malonga toke abiye moto apesa basima likolo nsima kaboluka mama Nicole Malonga toke ezolongola banduta na nzoto ebiya banzoto bobenga zwa numero benga mama Nicole Malonga allez toke Paris 18e mama e numéro 70 na Paris kuna toke mama e Eh, rimarkade bakoleka te rimarkade numéro 70 toke Paris 18e chez Nicole Malongi. Wana bana Angola bofungola matoi bien. Boyoki, j'espère. Babi mikolo Nicole Malonga. Nicole Malonga ya nde babi. So nakomi boye nayebisa bino totya nanu pause. Eh, yeleo. Mama Yeleo. Yeleo. Ça va? Vous allez bien? Tokende biso kuna kuna tacos. Yeleo. Ndaka mo congelo. Mo congelo ça va bien bien. Bon. Allez. Tu viens là. Sola na bana membre. Coucou, coucou les amis. Bonsoir, vous allez bien? Oh là là, il fait chaud là. Oh le paiement. Dans ce paiement, vous allez bien? Oh mais là, moi j'ai moi j'ai alidi, là j'ai alidi au moins. Même ça nous avons la idée Vitalo. Baby Vitalo, grenadine. Vitalo grenadine. Vitalo. À la santé, hein. Bonne année à tout le monde. À la santé, Vitalo. Non mais non, moi zi. Hein? Non mais la moi zi. Moi zi, et ça la bien. À votre soeur famille paradis. Nous vous avons un verre. Allez, bon mais la zina maman longo. Ngaka zio makasi zio. Kokanga so na melango bema ya malili so ezala pembeni eh. Nalandisi sikoyo mai ya malili eh, poto frigo ezalaka pampa mama ya malili eh, ngai nzambe oyo nzambe atindaka na poto. Bon, bonsoir, hein, bonne année. Ndeni bino mwa bien. Bomoni kama mama paradis azobina kati danse awa somo nayebisa. Somo bozomona. Nakondi mpe na ye monene. Bino mo bojuge. Bon, nga na reine. Reine avandaka nayebisi bino nga dayata navandi na ebonga na kati ya palais royal. So na ye kaka napelisi paradis ya ba star. Avandi ata na ebonga boyebaka ebongana. Ebongwami palais royal. Kiti wana eza kiti ya roi. Donc ya reine, ya roi, ya bana na bango, ba princesse na ba prince. Nga nayebisaka bino kiti ya bokondi. Donc ata nalali na mbetu, mbetu wana ekomi kiti ya bokondi. Mbetu wana mpe ebongwami mbala moko na kati ya royaume. Voilà, c'est comme ça. Famille Paradis, bonsoir. Bon, nalingaka bino mingi. Bino bolingaka bolingi mabanga to bino. Bakokufa lokola mabanga ti baza bakalunga baewaso bino e mama e nzambe kado mobali asalaki yesu e papa paradis asalanga bakado bamontre. Bozo se rappeler sur anniversaire asalanga cadeau ya montre ti dono nalata yango te. Na Noël lisu asali cadeau ya montre, na bonne année su cadeau ya montre. Na ba montre ngre bele bele betala. Na ezo ba kokanga montre te, nalata montre te. Papa elangaka ba montre bi te, mwasi fo loboko montre nga bi papa, ba bracelet te montre. Mpo papa linga nalata montre to. Tala, alati montre na vitesse kweni. Yeleo. Bon, Nde naloba so navandi na kiti ya bokonzi, oza deya kiti ya bokonzi. Ah, merci na bino. En tout cas naza na bitumba eza ebele par rapport à page na nga. Nazomona baodeklare lisusu. Bon, bocomprendre, nayebisaki bango kaka so tokomi na 10 personnes en ligne wana, paradis sikoyo tokaboli royaume katikati, toaka likolo, toaka likolo malgré baodeklare page. Page vraiment eza déclare makasi mpo bazoka babangaka somo, mais nazosepela kaka mposa na kati ya bonzambe. Malgré page ya déclare, tokokoma na ba 40 000 vie so tokati ba 20 000 nga ena bapibi boyegu bongo na beti danse kuna totala ti somo. Nayebisa bino, bozela nalakisa bino. Maa Paradis azalaka deya na taille, mais bomoni nde bolingaka ma Paradis, ma Paradis boye, mama Paradis, ma Paradis taille ne wana, taille ne taille nanga secret ezalaka moko pasere nanga Nikalo Malo. Awa tozali, donc bobungaka te. Tosalaka, tosalaka moni mabe na biso bacongolais, tolingi vérité te, c'est pas bien. Faut toyebaka vérité. Bato balobaka vérité blessaka, mais tondimaka, tondimaka bablessure wana po vérité eza vérité. Faut kolobaka so likambo eza mabe. Bomona eloko wana na nsima, eloko libaya eza na nsima oyo eza cher ya planche oyo toyi totya na papa Paradis, eza molai elongo wana ti kuna mpona bazostale baplacard. Somo kali oyo omona oyo, oyo libaya oyo cher, nayebisa bino cher. Même na ndako ya Marco eza te, banyati yango déjà colle. Voilà. Bon, bino, les problèmes eza pa bacongolais, c'est ça, je comprends pas. Je suis congolais na, congolaise, nalingaka, nalingaka kobota. Bokomboli manzaka nanga nde eza ezalaki milai na kati yango. Lobi na beti na mama na kati yango lisolo. Lobi na naokanga mwana suki Sergine e naosilise babutata ya na ye akangaki ye mama ne mosusu manzaka na akoka te. Bandeko, nazwi kaka coupe ongle, nabandi kokata manzaka, nasali yango cher, nazomona yango merde. Nabwaki nga bikami mpe te mosala, tozoki vacance, nakati manzaka, napikoli yango. Voilà, mosu bomoni ekomi neti satongi ngam na kati yango. Bon, kati yango na désordre na ndenge nanga. Voilà, congolais alingi vérité te. Congolais nde baolakisa makambo neti makambo tozomona boye na mboka. Bato bozaka na vie ki complexe, complexe. Mama président Bijou Mobondo, double identité, abeta Kabila, abeta Bisekedi, bakonza mboka babi. Lelo nayeli mabanga te, lelo nayeli mabanga te, nasola bino mpe nasolola, hein. Voilà, mama Linda de Souza, mabona nde na yo sika oza bupia, oza mpe ebele wana. Botikanga na nosolola, nayebi mabanga te, nayebi mambo mosusu, mamba sérieux ya vie, hein. Chef d'état major congolais alingi vérité te. Yango bozomona bacongolais moninga na mokolo e bino omonanga mwana moke, bopesanga gine, bopesanga, bopesanga ba 15 ans, nakosi, bopesanga ba 12 ans. Mais non, naza mineur te, moi je suis majeur, je suis mère de famille, moi. Mais nalingaka na misala kaka na mizalaka kaka. Fo ozalaka na basero neti banicole Malonga. Awa tozali Rimakade, Paris 18e, sika makambo yango nde eza kuna nde numéro 70 na bino bazero. Biso bato ba Belgique kuna 70, bango na poto na bango bato bafrançais bakenda nango na ba 70, 75, 70, 60, 26. Bango bakendaka na bodéclare page te, bodéclare, bobanga nini? Bobanga 500 sur en ligne, bobangaka bana membre, bopartage te. Nde toza bino bomona ngala mosusu ralenti, ngana abunda na bango na esprit po bazodéclare, ezoya, bakodéclare, bakolemba. Nayebisaki bango ntina nakóma na 10 personnes, momo nakota live, nakomi na 10 personnes, naoya su te. Tokaboli royaume katikati ou bien mokolo nga moko nde paradis, mpo nga nde moto azalaka paradis. Paradis azalaka motu te, paradis azalaka Chantal Bola Ekekwa Congo, la reine des villages. La reine de rando, sapin de Noël. Bino si bomoni ekeko epola, tosolola. Yango sœur na ngai Nicole Malongi fo azalaka mpo asala nga nde naza boye. Un moment ya bateinture echange, basima vraiment ezongi ma nde papa paradis alingaka nsima vraiment ezongi nsima nteri tolo mpe lisusu make nakendaka kotya ya mindele nabakisi lisusu ya Nicole Malongi. Nayebisa bino, nasali kuta erreur. Pourquoi naoke elongola yango, naoke tia sikoyo ya Nicole Malongo? Awa tozali bor wana, nayebisa bino, bino tembe yango Congolais alingaka vérité te. Le baotekisaka bino biloko, bango batindaka bino na biloko ya bien, bino bolingi yango ngwanzu, bolingi biloko ya bamvunzi. Mère de fille ya fifi wana, omonaka wana babrado ya mama Paradis Kingasa na suka mopanzi, leader, chef d'état major, mère de fille mopanzi mpe ezalaka nga Kingasani, mère de fille. Ale badisciple na kati ya royaume, bamama président baza wana, bakalunga baza wana, basecrétaire, mpo Kalunga aza secrétaire ya Paradis, secrétaire ya Kalunga, secrétaire Kalunga bomona te, tofiche kala mingi te. Secrétaire, basecrétaire baza na bana mama, mais tobi na bana mama mabe te. 2021 toyoke bien, toyoke na bapublicité, basere na biso banicole Malongi. Bino boyeba kuta asala baboutique depuis bato basala makambo yango na bapoto, na masolo na bapoto, na baÉtats-Unis, na baDubai, baChine, baJapon. Donc sœur wana aza na baboutique. Donc nayebisa bino, avako baboutique ebandabanda. Donc eza neti royaume, neti pa Chantal Bola royaume. Donc soki royaume Chantal Bola lelo alimoki ngasa, nazwi pouvoir, pouvoir esili bu bapesi mère de fille, mère de fille bu bijou mobondo azwi royaume. Ekufaka te, royaume ekendaka bongo. Bareine bazali, baprince bazali, roi bazali. So mpe reine akufi, roi bazwi madame. Soki mpe roi akufi, ezalaka bongo royaume. Moto akufa to nom de Jésus, esprit de mort, nom de Jésus, tosola kaka. Chantal Bola, mama Paradis, chilo chilo, mwana mboka belo tia mwana ya mari ya kitoko. Tozali neti baya mari ya bomonaka ya mari ya nsima bongo, ya mari ya tai bongo, bomona tai, bomona se wana ya mari avandaka na loi, bomona na Suisse, bomonaka tai ya mari azalaka nango. Batai wana tomona yango, batai wana kala bilo tookola na bakisasa, bilo tokola na bakisasa. Soko basere na biso ngo bakisasa ngo mama, yo soki okendaka classe, mwana classe do obimaka kutu te mpona bakisa. Tala na poto, tozalaka bien na poto, tosalaka basembla te. Ekoleli na biso, biso mponga na bableda, biso to bableda, bekoleli na biso na bakisasa, mpo bazaïroise baa bafemme, bafemme africain baa batai, baa bakano. Bomonaka babiso, botaka exemple nga moreine maa Paradis, neti batai ya baya mari ya bongo, baya mari bakopelaka na basere na biso banicole Malonge. Awa tozali na rima akade wana, sere asimba na bamindele, botambola mwa mundele moko tai, mundele bomona tai, mais bocomprendre te. Mundele sa kota masolo ya baafricain, mundele sa akoma osolo dena. Sere Nicole Malongi, bino boyebi na bino te, bolingi kaka bisalasala na nzoto, biloko bacamerounais kokota oyo, baivoirien ndenge bazalaka basima minene bongo. Vraiment, vraiment, vraiment cimenterie bongo. Vraiment, botala sikoyo ngai, sikoyo botala tolo ndenge ekomi, tolo nango ekomi lokwa ballon losode, ballon losode, tolo oyo wera yemba ntolo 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 tobina ntolo. Tala tolo nga bino ekendeki mpo bamindele mpo ani pomade kaka. Awa tozali, pomade esisa tache, tache na nzoto. Bino bozalaka mama mpo nduta ndenge ezala mama, eza kofinga te o nduta ezalaka naturel. Tomona bana na biso tobota na poto, mwana ambinga me mwa nduta o abote, nduta ya kobota ezali ya naturel mpe ezali, mais eza na kisi ka pomade moko. Awa tozali, yango nde moto ezosilisa nduta na biso na bandeko nanga. Nga banduta ebimenga Trebisi elenga banduta, bomona ngo mwa ndambo etikali ku mokie, nakopota ngo kaka nga bisi nga boniko nduta kende na molimo zongaka esika owuti. Tobosani te, toyebi te. Oui, malgré Nzambe moto asala mokili, me nabenganaki nduta. Fo obenganaka mwa mosusu, nakonikanika kaka, nakonika, nakopalola. Trevis ye papa na bino trésor mama, nakopalola. Awa tozali chez mama na biso Nicole Malonge, babi ya wana aza na bapomade. Nayebisa bino, bonga bokotaka bikotaka kotaka te, c'est pas bien. Nga maa Paradis, boyebi nalakisa bino baperruque, baperruque esili, mbisi esili, natikali na mbisi wana mponga natya mbisi na congélateur. Fo oyebelaka malere ozoteka, commerçante babupia. Nga natiaka mbisi na congélateur, mbisi ya kokauka, napangusi yango bien bien bien. Moni bambisi mosusu batekela bino, batiaka yango l'huile po engela. Mbisi se pola, mais azwi poso, atie l'huile. Tosola masolo ya bambisi te, tosola masolo ya Nicole Malongi. Awa tozali, bapomade ezovimbisa masoko, fesse, eh, fesse mo ezovimba bibon. Osentir mwasi alati pantalon neti mama paradis bibon, eh? Zela na cuisine eleki monene, me naye kota coin po oh, awa stade de Kamaniola, awa ndako paradis. Osentir, osentir, eh? Taille komela libumu te, eh? Omona bassin, bon sang, ça ça s'appelle bon sang, bon sang, bon sang. Omona taille. Donc pomade ezosilisa libumu, elongola tache, elongola makwanza. Botala maboko ma paradis mpo molimo maboko ma paradis na vuzume maboko ma paradis elongwaka tache, elongwa kaka. Donc pomade ezotravaille na batache. Awa tozali, opakola yango. Omoni bino mabe na bino bacongolais, lere okesomba eloko, fo bozalaka, moni, bozalaka na motema ya kokita. Zwa eloko wana, pakola yango, ata résultat un mois, pesa un mois, comme ça ozwi résultat. Yo bino bozala kopakola eloko, olali, opakola eloko lelo, lobo olala, okotala kitalatala ese evimbi, olali yobo te, bongo mpe koya te. Opakola eloko, ozopakola, ozopakola po awa chez mama Nicole, awa toza pomade yana. Mama na ngai Nzambe, obi nazopota trésor so nakota, nakangi porte, osali nanga bete eloko te. Papa, natutanaki na mosala, nakomase kaka nsima be yo monene mpo navandinga na meli ngenge. Nzoka nde awa tozali, bolingi kosomba biloko mpo bacamerounais bichacha oyo bozwa, oyo botya, oyo bozwa, oyo ac4, ac4. Etala, moni ac4 wana, ozomela, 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 ezokende, ezovanda, ezopanza. O oluka mabota, mabota eza te. Obota me na lelo te, nalobi te mpo ani bimela bambuma bakisi oyo esalamaka na balaboratoire. Bozwaka baplante, omoni eloko babengi plante eza naturel, naturel. Omoni na mboka na biso Congo, na bino bosakanaka na Congo, bozala na mama Congo. Nazokɔta na bagouvernement mikolo oyo ya kolakisa bato na Congo. Alors voilà, donc bozela nanu, bozela. Ngai naosala nanu, naosola nanu, naosola makambo. Ngai naamona makambo bino peuple congolais oyo bino bozalaka aveugle, boyebaka te. Fo maa paradis oyo oyebisa bino, bomona maa paradis besanta tukupondele ya pouvoir na kochange te. Na momi nazalaka ekeko, ekeko changeaka te, na onuna mpe te, nazalaka boye ti moko Nzambe odécider. Numéro téléphone na otiela bino après, numéro téléphone na opesa bino na adresse. Numéro téléphone wana nakomaki yango wapi? Bozela, mwana mwana bosenga nakokoma mpe soki nasilisi live, na otiela bino na page numéro téléphone. Bongo topasola mpo loko topasola lelo, mapade opasola mpe mwa ndambo. 2021 natiaki numéro yango wapi? Bozela na, ah, toute faisant ya na téléphone, opesa bino na téléphone, t'inquiète pas, eza na téléphone, apesa bino numéro. Nosola nanu po biso bacongolais tozokomiyeba te. Yango ozomona oza na ndako, mobali azokima yo mpo anini? Oboti bana mibale, monuni na biso toboti bana 4. Ah, Serge, na fourmi, ozobanga fourmi yango wuti wapi? Yako fourmi na atindi fourmi yango. Qui a envoyé les fourmis chez moi ici, hein? Wapi ye fourmi yango? Ah, Serge, en tout cas bana poto na fourmi yeleo. Mama na ngai Nzambe, Serge na obeyanga fourmi, abangi fourmi. Mwana poto abanga fourmi, mais biso bamare na bango tolala na bara na bandako. Mona bakongo bango bayebi te, biso tolala biso na baterrasse, olala no na fulufulu eza. Bana poto eyalala na fulu, abeli corona mbala moko. Donc bozo comprendre te, bosalama. Ah, petit na nga Dorcasi, la pomme verte, petit na ngai ye petit, talaka yo vanda na Paris, yo na Paris ka na République si ape Nicole Malongi yo kuna po azalaka na 18e, olekelaka kuna. Leki na ngai, ngai nakozalaka mokia bongo ndongo ozalaka. Petit na nga Dorcas, bongo bien, ozalaka bongo, ozwaka, ozwika pomadi mpona nzoto ekomaka so lokola Beyoncé. Okonika kaka, okonika kota bamole mo bamole mata mo basapato na so tolataka na ete. Bino bolingi koka bisombasomba. Super appétit, bomonaka na super appétit ya C4 ebebisaka yango. Bomona basi mingi aza na ye bien, mama na abota ye bien, abotaka na ye, mais ameli tellement bakisi wana trop. Moni kokola bamisusu, ngai nakola boye te, ngai azalaka na bon sang, bon sang oyo yango koyo komozonga likolo konika pomade epa mama Nicole Malongi. Nga so botali bakamani na tokola bango na France, po ngai na mwana poto, ngai azalaka na bon sang, ngai mazalaka maso na leki. Il faut tala oyo avant baki mama paradis ya Chantal Bola, bon sang na bomo na bon sang yango mona na bomo na bon sang bassin te, me na bomo na bon sang. Yango mona bon sein oyo mama Nicole Malongi yango zongisa bon sein. Bolingi bichacha komelaka ba C4, ba C4 eza mabe. Naobomela bato marché te, me nazoyebisa bino ba C4 eza mabe. Okokoma na problème ya kobota plus tard. Po yango ezokende ezovanda na nzoto ya mutu, evanda na bamatrice, bakisi yango evanda, biso tozomela evanda. Bamosusu bazwaka C4, nayebisa bino aniki yango ekomi lokola ekomi lokola bicarbonate, nabendi yango na seringue ya bana oyo topesaka badoliprane, amimamiki atongoli na nsima. Omona evimbisaka, omonaka busto soki elingi yo te ebebisi yo na tai. Soki elingi yo esali yo bien, mais conséquence. Mais pomade wana awa tozali eza plante, plante naturelle. Bino bomona mindele bakenda pa na biso na Congo. Po bakisi mingi bomonaka awa na bamboka mindele awa eza ba plante bazwaka epa na biso ekoti labo. Bino nde tembe bozomona elonga mama paradis, maboka mama paradis. Na mingi okotya ndundu, nga na ndundu nde mo iyolela mama. Tala loboko na opityaka be nduta ezokende po nduta ebetaki ya trebisi ayaki nduta. Donc awa toza pomade ezolongola nduta, ezolongola batashi. Botala kaka nga moko batashi elongola. Elongola batashi ezovimbisa nsima. En plus ezaka mpona bamama te na bapapa. Papa oyo omonaka na papa, tolobaka vérité, tosola. Nga na osolola mama paradis kaka na vérité, c'est la reine. Baza na ebele babeti beauté, oyo libanga eyeka aleki mpo nga na minute na osolola na neti na mosala, na na mosala. Mais mabanga mpe epesamaka na mosala. Ozo comprendre? Oyo nabwaki te nalingaka bino trop, mais nga na minute na osolola mosala. Ozo comprendre? Na osolola na bino mpe bo comprendre. Mwasi ndenge azalaka. Botiaka ba naturel plante, botika bichacha. Yo ozomela AC4, omela AC4, oyebi sika basalaka AC4. Eloko moko evimbisa, kisi moko omela evimbisa. Bobeta batonga. Ozwa AC4, bobangaka te bakibi magie, botia na banzoto, bakibi. Mais bozaka bo bandoki, eh, bobangaka te. Yango bozomona bozobota te ba problème ezofungola mwasi, efungolaka biloko na ekota nzoto efungola. Mibali baokima na bandako. Amona eh aloba na yo te, surtout so olombaka. Papa mpe nde eza ba mama baokima bino, mama azo tromper. Oui, yango esalama bongo banda mokili ya Jésus asalama. Ekosilaka tata 2021 kasi basi baloki kotromper mibali na bango, mpe mibali baloki kotromper basi na bango. Boyokaka te papa na ndako osalaka ata mosala chafaudage te, ata wana kutu te. Papa olemba kaka boye, c'est normal. Awa tozali chez Nicole Malongi, bazo donc eza plante. Ezosilisa na ba hémorroïdes, soki oza na hémorroïde yo mosomba ebimaka yo papa, pakola eloko na mosomba ekokima ezobima lisusu te. Okokoma makasi. Yango bozomona makambo mosusu, bomona oyo mwasi abotaka te, mwasi aza faible te, eza te kobotaka te, bon mobali te. Mobali aza susu, aza makasi lisusu te, makasi po biloko wana nyonso ekontaka makasi. Le mwana yaka, mwana yaka na pression. Soki papa, kota bu papa, hein? Papa bapesaka biso bana elemba ebimaka na force te. Elingi papa apesa bana nde na apesa te. Oh. Po bopikiliki ezobima no ezanga force, eza léger. Ekoma lokola yope. Na jus nga na omela eleki makasi. Bapesa bana te. Bokende pa ba docteur, bozokende komiboma su nzoto. Alo bandi kolanda gynéco. Traitement bakisi, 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 bakisi. Ba gynéco bato bamona mpasi na poto awa. Bafia ba congolais bandoki. Bino mo bandoki nayebisa bino bafia ba gynécologue ya bato bamona mpasi. Bozela na ye déjà. Esi nakitaki papa paradis afungolaki page. Yo moni bitumba bako déclarer bakende basala boye bazonga boye po bayebi reine ya ye. Reine apesa ne conseil yo. Reine ya kopesa conseil, reine ya na publicité to na sa pub ya mama na biso Nicole Malongi ya toza na yo kofungola ba ndeko na nga miso. Na yo kofungola bino bato bolingaka bozala goût, bato bolingaka bozala bien. Na opesa bino numéro téléphone, numéro téléphone ezali na opesa bino. Bozala poser. Adresse yango na pesi bino. Eza na rue Marcadet Paris 18e, rue Marcadet numéro 70. Biso ba belge lobaka 70. Chez maman Nicole Malongi, numéro ezali 07 51 11 09. Na ndenge ya Belge topesi na suka eza 75. Na ndenge ya Paris awa ndenge babengaka yango awa, bango babengaka 75 na suka. Donc numéro de téléphone, mère de fille, komelanga numéro de téléphone wana, mère de fille azala na ya fifi, bazala na ebele. Leader mokonzi na bango, chef d'état-major, papa Belasser obonane. Papa Belasser vraiment papa babi. Natindaki déjà mbongo, na kosala publicité yo kobenga mbongo si bozwaki. Leki na ngai. 07 51 11 Bokanga bien. 07 51 11 09 75. Na ndenge na France 75. Na ndenge na Belge 75. Voilà, ndenge na biso ba congolais, voilà. Mama Nicole Malongi azobongisa na bapapa yango na obeta lisolo bapapa mosusu omona bana bazoya te, c'est normal. Papa, yo oza na osusu makasi te, yo koko nyonso obunda bitumba te, bamakofi esimbaka susu te. Mpo nini bolandi gynéco? Bagynéco balemba, bakompranaka te. So totali presque na mboka oyo ya Poto, bagynécologue balemba bafille bacongolaise, mpo bafille bacongolaise ba bandoki bango moko sans le savoir. Akomela kisi, akozwa 6 mpe 6 ac4, abubulu kubu, ameli mai, bagâteau ati asombi na Alidi, atondisi, atondisi cuisine na bagâteau, bacroissant, mpo bao wana ezalaka na kwiti moko. Nayebisa bino, nameli yango ti bongo. Donc soki obeti deja C4, bokaka C4 wana, bakoma vraiment C na 4 wana. Soki obeti yango, oke sikoyo mwa 15 minutes moko esakani na esangani na ozosaka bu, epesi ono première entrée, obeti no gâteau, elebwaki na pongi, eki ebwaki na mbeto, lo ebwaki na mbeto, olali boso bapongi yango. Ozalaka so olamuki, direction cuisine. Yango ozalaka bongo ya C4. Soki omeli lere, ozolamuka kaka direction cuisine. Donc nyonso komona baliaka na biloko chauffe te, omona mpe kotaka na micro-ondes. Ta bino bosaka na babiloko wana. Bagynécologue balembi, balembi bafille bazaïroise, bazoyeba te. Mais gynéco asali yo vraiment contrôle, abi oza bien, zwa bakisi na bakisi. Bagynéco bazopesa na bakisi ya ba C4 oyo omela, evandi, eke sikoyo esangani, ekutani, ale bombe retardement. Il fallait obotela 3 ans, ekeli so epesi yo 6 ans. Yango bocomprendre te. AC4 wana, soki olamuki na pongi, omeli yango dans le to, okotaka na cuisine, okoti na cuisine, omona ma nzungu ya biloko yango obimisi na frigo, ozwi na lutu moko, otie na sani, ozolenga mpo elengisaka. Outi na pongi, ozosi kokisi moko, ozomela mpo eliesa yo, elengisa. Koloka, mela 20 ko yaya, mela 20, mela 20. Kende be mpo mama Nicole Malonga awa tozali. Kende kuna yaya, kende, kende kopako ya bokoko ezali, ozomela ya bokoko, bokoko bakisa bokoko. Mona bapapa na biso babotaka mo bakoko na biso basalela bakisa bokoko. Bino bomonaka te na bakisasa, mwasi azwi zemi, botaka baka bakisasa nde eza. Mwasi azwi zemi, akenda ni hôpital, me aboti mwana kitoko, akenda ni échographie, amata nde babengango kilo, me aboti mwana gu, mwana mpe tala kilo, santé, azwa ni vaccin bokoko. Biso bamama nyonso babota biso, tozosuzo bavaccin, tozoka bama Ngwele bapesa biso ya papa Mobutu, bama Ngwele, tozoka bavaccin moko na bavie wana. Ti lelo toza te, tobungaka. So ye mboka bato, yo okanisi okomi mpe kaka lokola bango. Alola oza no pembe te, yo na kati ya motuna okanisi okomi pembe. Ale bozokende komonisa bagynécologue ya bato mpasi mpo bimelamela eleki na ndako ya yo. Ozomela mpo lata jupe ovimba, omeli esekata mpo lata jupe ovimba. Ese lobi no oyebi okozwa mobali, be oluka libota, be esala eloko moko boye. Yo mabumu mosusu, bomona bafille bazongozi wana, mabumu misusu, mabumu mosusu eza normal te. Mabumu te oke oyo aza monene, libumu te, libumu bakisi ye moko abimisa. Donc ye moko amiboti libumu na nzoto ne ye moko. Baninga bazokimisa libumu neti ba mama Nicole Malongi kisi na awa tozali pomade wana eza ezotraite libumu. Ngai mpe nakomi na libumu ta, libumu nde ekomi plat, etraite libumu, tache. Bozoka économie ka eloko moko, libumu ya depo, libumu, tache, nduta ezovimbisa lisusu naturel. So otyango kaka mpo nayebi moko bacamerounais batekaka, babenga yango bocho, batiaka na mabele. Après mabele ekomi babouton, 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 batofine ekomi obimo na mabele. Siko awa toza chez mama Nicole Malongo na ya biso danger. Bon wana meki na meki na meki, amona moni une semaine, banduta yango bomoni te, banduta esila, bomoni te. Bino nde tembe. Ngai nayaka na mipesi exemple na nga mo naopakola pomade na désordre. Boti komela ba C4 ke o masoko evimba. Onamela AC4, yo ozomela AC4, yo kasi evimbi soka masoko bongo ka mbala moko te na lisoko lero ozoya na libumu mpe libumu nie, libumu mpe ezovimba. Yango evimbisaka eloko moko te. O yango batongolaka o kasi ya kotongola kaka, evimbisa nsima ya komela nzoto te, ezovimbisa na libumu, libumu ekomi lokola tobogan. Mwana mwasi ozotambola ti pantalon, mais tala libumu, libumu esali 4 cercle, 4 cercle. Esali automne, hiver, printemps, été. Libumu mwana mwasi jini ozoba te jini. Donc ozalaki na taille no be bomona bana mwasi mosusu ana nsima na ye ya bien kitoko, mais libumu ekoma lokola tobogan. De ebomba na nsima wana libumu mene ayebi te, azosukola ayebi te. Bamosusu basukolaka na bibonga, aye na ebonga atie na douche, aza kosukolaka na ebonga mpo libumu niveau libumu wana tikomela asekata mpo olingi te, mpo soki omeli okokonda bongo na niveau libumu ekomi yo bongo ekwei okondi lisusu. Yaya olobwaka yango boye libumu wana. Bagene emoni mpasi na poto, bagene emoni mpasi. Bino moko kaka botiaka mabumu minene, bino moko boki luka bagene. Komela AC4 te, komela bimelamela te, mpo AC4 nde kovimbi soka loboko te, o te nsima te, kovimbi so na libumu. Sikoyo mabumu ya bongo sikoyo bakisa ba AC4 ekendaka te. Ata omoni gynéco, o tomona ba gynécologue, o tokimona banani babengaka to ba chirurgien, alongoli libumu, alongoli libumu, loko ozwa zemi, libumu wana ezongi. Mabumu ya bongo ezalaka danger. Tala libumu moto alati, donc owana 4 tobogan liboso. Mwasi alati jini na kitoko, disco alati talon, libumu 4 toboga. Ye moko azoluka 4 toboga, ye moko omelaka ba C4 na ndako. Yo moko kende ba mama Nicole Malongo kuna dona pomade ezovimbi biso masoko, ezosilisa libumu. Ata bino moko bongo te, boza na bino bambongo oke mpe bachirurgien te na ba 2021 oyo bato bamobomba bambongo na bandako. No bondo kosalisaka banzoto seke boza na vie famille te, boza na bandeko oyedaka te, omilingi wi so oza na mbongo plus wi. Mwana mwasi ozalati jean, tomonaka bino na banzela na bavideo mpo bosala bavideo, libumu lokola tobogan, oza na 4 libumu. Nzambe asala libumu moko, yo komi nango 4. Comment ça se fait komi na 4 libumu yo mwana mwasi? Jésus Seigneur, Jésus Christ, namela jus salinga pasi, ça fait mal au cœur. Bana basi bakoma na 4 mabumu, alati jean, mais jean ezoyeba te ndenge toboga batie bajoue na kati, ndenge moto amemi batrottinette bana, ndenge moto aza na bajoue bana na kati ya libumu. C'est quoi cette histoire là, hein? Soni mpe ezalaka bino mpe te. Ala zusu libumu yango eza lokola toboga, zusu gene bagene yango na mpasi na internet amimami biso gene noki akomi wana ngo bakoti na cercueil. Sikoyo moto akokangi aza te, oza na feti kombre baninga bazobina dofo batina biloko banzembo neti banyoko longo vimba mpo yo mona kiti mivimbi deja gene ekangi ye, ekangi 4 tobogan, gene ekangi yo, ominati susu jean, ominati susu chemise. Bafia bakongole bwakaka bino mo bomilingi te, momilingi te. Awa toza chez mama Nicole Malongi, nayebisa bino Malongi asala ngai na bino tobeta na tembe, tobetani gazon. Bobenga mama Nicole, bosomba kisi eyaka to na cadre ya publicité te. Bobenga mama Nicole moko, bomona ke non, mama Paradis azali na raison. Tomiboma, bomiboma bino moko. Botika kotongolaka ba C4, botika bimelamela, botika oyo bacamerounais, pomade ya bacamerounais botie na bafeti esali mpe kaka bien na bacorona oyo bafeti mpe ekomi mwa bato baza susu te mpo tomonaka makambo. Ngai ti naotala bato, natalaka bato oyo baoyo bafeti bavideo, natalaka, naotala combration okomi lokola kombi, bato bakoti ebele, ezokende nzela ma donc ekende lokwa so ekende na nini, Gambela Victoire, ekende Kingasa na suka soki Masina, okomi lokola toboga. Ndenge nini moto okomi mwasi avandi elongi ya motu mabele, mais koto oyo toboga? Donc soki okoti na kati ya libumu wana, omona batrottinette, batrottinette, bavelo e bajoue bana ye bamitendo kaka kati ya libumu. Alors otika mpe bongo tozwi susu gene, omamiki lisusu gene, okomi kombre dongi na feti yo na dongi maquillage mpe ebele, azokatisa nde azovimba, nzoka nde azokoka te étouffement pema yango mona mokokaka te. Moke moke abimi libanda, moke respiration, akokende korespire na toilette la, oke suba, afungoli gene pa omona respire yango. Boremarke na basala batoilette, bato ya minene bongo omona bango wana. Nafingi bato ya minene te, nazoloba na bato oyo bamelaka bakisi ya ba C4. Bovimbisa bino mo mabumu, mabumu eya bino mo naturel. Mabumu mosusu eyakaka oboti na césarienne, neti ngai nabota na césarienne, on comprend. Mwasi ya césarienne to comprendre te, aboti bana na césarienne, alibumu munene, c'est normal atia gaine parce que c'est comme ça, ça sali ba deux kitande. Oya bino mwasi ko ba kisi za ndemo na ba césarienne te. Ya césarienne on comprendre que césarienne. Oya ba tobogan na zolo bato bamelaka ba kisi. Mwana mwana mwasi abota te nini te mela ba kisi libumu comme lokola tobogan na zolo bisa bino somo. Alati sous chemise, ba mosusu baza babota. Oboti deja bikele ye mwasi deja so aboti libumu ebendani, biso basi tozali bachasse belastique libumu ebendani. Kende koluka mama Nicole Malonga kuna, ye aza na pomade outi kobota ezosilisa yo libumu, ezozongisa nzoto makasi mpo eza plante naturelle. Baninga bazokende feti soirée nde ezalako muziki, biso nyonso tolata pembe pembe, encore pembe ebimisaka libumu. Lata kutu mwindu yaya, lata mwindu mpo mwindu molili tomonaka bango awa foto mpe na Facebook libumu wana, tala libumu monene lokola camion Michelin, tala libumu mona nga na kamwa libumu sikoyo atiki yango mpe sexy. Kende kokanga kanga dadi kuna, kangela biso nini, tia geni nde baninga mosusu baotia geni ndima etufuma wana mpoka na ti biso totindi otomona bakisi. Awa toza pomade ezosala mpona bandeko nanga bao basi kitoko, mona mwasi mosusu kitoko, elongi kitoko, kingo kitoko, teinture mpe kitoko, makolo mpe etonda tume ala tobogan. Donc ye koto mutu, koto mutu na katikati tobogan, bolata batobogan. Tobogan eza charge, alors ozwi tobogan na eza 4 biloko na kati, ozwi su gagne omamiki yango lisusu, donc combre ozokoka respecte soki nde moto adindi na mai ya njili, soki motu etikali kaka boye bonage te, donc ozoluka sauvetage kaka boye. Bosoki basumaka mpe baza te, batama ya sese balokota o boke feti bomonaka te, bolati pembe pembe bino nyonso, boke baanniversaire tala abiso otali bango plupart ko bakozalaka de babie bango tu wana batikali. Tala bamabumu oyo bango baluka ya minene, bango moko mutu te. Omona mwasi kitoko aza bien, mais tala ye libumu lokola voiture. Donc atike mwasi marche aza lokola voiture, so omoni voiture ya corsinel, soko gare corsinel, omoni corsinel ezalaka le libumu mo comme lokola voiture bagare na parking quoi, atondi aza na assurance ta opesa yanga bakanda moko. Mais mama Nicole Malongi aza na awa, tozali oyo aza na mato ya koyoka ye, bamekaka. Kende kosomba kisi, kende kosomba pomade plante originale, pakola na nzoto, pakola makolo, pakola partout sika nyonso olingi otiatia, okomona résultat bien. Ete résultat kotie 2 ans après problème te. Assurance ezali boutique ya sur place, ana baboutique wana ebele, ana États-Unis boutique na, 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 nani na nini, Dubai ana boutique, na Chine ana boutique, na Japon ana boutique, na Angola aza na boutique, na Congo ana boutique, na France akuti koloba te, tina kwani kwani tina tala boutique ebele lokwa métro, na Côte d'Ivoire ana boutique, na mboka bantiye aza na baboutique, aza na assurance na banda makambo banda kala. Tayitala ye kuna, bamindele bakoma kosombela biloko na bamindele batimbela ngo, bomona bamindele mosusu na nzela, mona mondele tala tai basobi i mondele otai akendaka mpa mama Nicole. Bino boyebi te, toza na mposa tolimine mabumu ya toboga na peuple congolais. Mabumu ya toboga soki mbango lelo tobandi, tobanda course ya mbango, tosuka. Bolingi kosala barégime te, barégime eyaka soki oza naturel. Boboti na césarienne, tokendaka komona bagynéco, osala baphysique na basalisaka bana basi. Wi yo sikoyo libumu yo moko oluki na C4, kisi ya C4 esika esalami yo oyebi te, otonga bangulu yo moko te. Ese omona deya ngulu azanga libumu? Boyebisanga bino, bozwaka batonga bangulu, boza komibeta na banzoto, bakisa bangulu boza komela mpo evimbisa masoko mabele. Yo somona ngulu, somona nyama nini azanga libumu, alibumu pla? Boyebisanga kaniauti kaniau tozalaka libumu pla na ndenge azalaka kaka asa ngulu nde bobetaka dira bolo so batonga bangulu ngulu libumu ya ngulu yango kati mabumu etikalaka minene, etikali lokola ngulu comme animal. Oza mutu me mutu animal. Boinvite, boinvite makambo wana komelaka ba C4. Bandeko nanga basi kitoko, bozala ampesi otalaka plupart bafia ba mabumu minene, mabumu. Nga nazo naofinga bato mabumu minene te, nazoloba mpo na bino, nazopesa bino conseil. Nazofinga mabumu minene te, nazorepetele bino mpo tozala mabumu minene. Nazorepete ya bacésarienne, tala mabumu minene, toboti bana na biso ebele mpo kabla aza na libumu. Mais grâce ya mama Nicole Malongi, libumu na nga ezokita. Bolingi kosala barégime te, bolingi kolia bafufu, basemoule na bandako. Bamama bacongolais, pondu wana, likayabu, semoule. Oza na temps le salle de sport te, okimaka ata bambango. Omelaka AC4, yoka soki ke omeli AC4, omeli AC4, omeli, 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 ale ekomi kaka koliesa. Olesi kozolia, okasi libumu nde osila. Libumu mpe ezovimba, nsima mpe ezovimba, libumu mpe ezovimba. Ale ochange, okomi na nzoto ya mutu, makolo ya mutu, katikati nokomi tobogan, okomi dega. Ozoyeba te mwasi, azoyeba te. Donc na basekata evimbisaka motu. Donc osatike fi, ozomona fi mwana mwasi, motu ezokomi kaka monene, motu ezoya na forme litungulu, mpo litungulu, mpo matungulu ezali batungulu ya bamariano wana. Mwasi motu ezoya kaka monene mpo bimelamela ozomela, okanisaka evimbisaka nsima te, ezovimbisa na misu na matama, elongi déformé. Ozalaki na elongi no kitoko, mignonne, mignonne fille. Après okomela ba AC4, baproduit wana, bakisi na bino bomelaka, ezodéforme mpe bilongi na bino. Bilongi ezodéforme mpo litama sikokasa te. Ndenge naza boye, soki navimbi matamo, evimbi boye, elongi na ngai etikalaka molai boye te. Nga mpe elongi ekoma motu ekofama lokola litungulu. Bozoma bamitu ezokoma lokola bananas. Mutu ozomona mutu bien, maboko ya mutu, mais mutu oza lokola nanas na katikati ya libumu ne tobogan. Ozo comprendre te? Mais ekelamu kitoko boye, elongi kitoko, mais ndenge nini naza boye? Nzoka nde ye moko moto aprovokaka babiloko wana na banzoto. Bino mo boprovokaka mpo papa oza na ye na vimba, ovanda mobali ka mobali amoni mwasi apasuki mamo pum, ebongo opasuki te, sexy na libumu. Donc mobali abaye babi, oh, mais ekomi comprema olanda papa na mbeto, libumu ezozwa place koleka makolo na mipende. C'est pas bien. Bomona mama na biso Nicole Malonge, awa tozali, numéro na ye ezali 07 51 11. Bana membre, bokomela ngai banumero wana, bokoma mpona bato baza na baEtats-Unis baya kokɔta na boyi. Bobenga nga te, bobenga mama Nicole Malongi. Oyo aza na posa ya adresse, ayokaki bien te, bobengi na pesi. Bodérange nga te nde bodérange nga. Mama, mama Parade aza na baperruque na bambisi, naza na baawa toza te, po eza tellement eloko moko, eza tellement, eza lourd, lourd. Eloko ezobongisaka basante ya bato boye, ezobongisaka bokoko ya bato, ezosilisa bahémorroïdes. Ozalaki mabele eza nango mabele te, mabele plat. Mama wana na mbongo, komona bamindele te, basala bisalasala. Kende kosomba pomade ya awa toza mpa mama na biso Nicole Malongi. Kotisa yango, pakola, pakola, benda yango, benda loko ozopakola mpo ozobenda. Natindi yo mela AC4 te. Bato bozala ba AC4 na ndako, bozwa AC4 na bobwaka na bapoubelle. Ezobebisa bavie ya bana. Plus tard okomona oyo ozomona kitoko santé, mais ezobebisa. Tinda masasi, naza na raison. Nazoloba ezobebisa, ezobebisa basante ya bino. Polo ozomela yango, okokisa te kaka te, ezopesa mpe vieillesse, ezonunisa yo mpe. Eza kisi oyebi ozosala na nzoto na yo te, eza médicament. E wesh, e wesh magel. Et vous comprenez qu'est-ce que je dis ou vous comprenez pas? Ça bouge ou ça bouge pas? Eh, faut vous comprenez, hein. Après, comme la trop tard, hein. Eh, vous comprenez le délire, wesh? Vous comprenez le délire? C'est quoi le bail? C'est quoi les disent? Contactez maman Nicole Malongi. Eh, ça bouge pas, hein? Sinon, on va casser tout là. On va casser tout. Ça bouge pas là. Vous arrêtez, arrête. Arrête de prendre des médicaments pour rien comme ça. Arrête de valer les médicaments tout le temps. Bon, le en français, bon, pardon, dans Instagram, et oh, comment parler à l'obagi français? Pourquoi vous prenez les médicaments qui sont pas bien dans votre corps? Pourquoi? C'est pas bien. Faut respecter les corps, hein. Faut respecter les corps. Ça bouge pas. Ça bouge pas. Vous comprenez rien du tout. Nous, les peuples congolais, on comprend rien du tout là. Maintenant, je parle en français. Hein? Vous comprenez ou pas? C'est quoi le délire là? C'est quoi le bail? C'est quoi le disent? Ça bouge pas, hein, faut ça bouge là. Un petit nana Dorcas, il y a un côté comme biloko ba, hein? Biloko ba la porte ba wesh mec ma gueule quoi. Hein? On va se casser, hein. C'est quoi le bail? C'est quoi le délire quoi? Ça bouge pas là. Ah, c'est vraiment paradis. Tobeta mpe balopoto yango mpe te. Oh négro, vas-y négro, aujourd'hui on va manger quoi? Bah, on va faire un tour à McDonald's, hein, on va à la gare du Nord, hein. Elle va niquer sa mère là, on va péter, on va péter aujourd'hui quoi. Bokende bo maman Nicole, boke péter bo maman Nicole kuna. Ça pète pas ici, là-bas, chez maman Nicole Malongi. Ça bouge là-bas. Ça bouge. Ça bouge, Lina Machuda, ça bouge quoi. Vous comprenez? Bon contacter maman Nicole Malongi. Ba oh baza na ba C4 na ndako bozwa le poubelle. Bobwa ngo poubelle. Bokende kuna secret za kuna okoki kocontacte mare obengi ye ndenge nini oyo aza na tembe ngai abi tembe tobeta na bino gazon. Le toza toa lelo combien le 2 janvier tobeta bino gazon. Tokoma ati ba le 30 janvier bino bomona woka somo. Ngai nayoki somo. Eh, babi tobosana mpe tekala te tozwa na publicité ya tamtam voyage mpe na nga neyo tamtam neyo tamtam voyage eh, kuna tozalaka na kati ya voiture na soki tokoti kaka tokangi baporte ale bu bafrigo biloko moko mobima yango moko na baplateau. Tu vas manger quoi? Oui, c'est madame. Donc, bakombo na biso ezalaka deya na bakati ya bavoiture wana neo tamtam. Bakombo na biso eza na toleka. Donc, yango eleki na avion. Talaka voiture mosuku okota bato no passeport. Mercedes. Wana Merico, neo tamtam. Akendaka na biso kaka. Wana mosusu donc talaka neo tamtam so bokutani ndeka croisement mo mbila temisi bino donc ah bayeba epa mbila. Oh ça va neo tamtam. Ah mbila ezolinga tika na voiture amata na voiture neo tamtam mbila. Nayebi so bosani non mais c'est la police. Bino oza na droit te bino voiture na bino yango. Kamine te beto na ba publicité boyoka ndenge nakendaka na nabetaka kuna betaka ba nzela na na ya bino bino bato bakenda kozwa ba convoiturage mosusu ezanga ba assurance tokoya na après. Leo tozaka chez Nicole Malonga mama na biso. Tache na ndoto eza te, nduta ezolongola nduta. Boyebi biso basi toza na problème ya nduta nde makasi po basi mosusu na poto baza tozalaka ma trop complexe ya banduta. Mais na oye opesa bino conseil. Lelo ezala ye pub. Lelo naosala pub ya Nicole mama na biso Nicole Malonga, naosala pub ya ba pomade oyo eza bien, ba plante oyo eza bien, oyo eza naturel, oyo eza original. Botika bimelamela po nalata pantalon, nazala na cimenterie te. En plus ba kisi yango bomelaka ba C4 bomonaka te. Soki ozalaki nzoto makasi donc ozomela kisi wana elembisi yo nzoto, nzoto ekomi lokola farine, nzoto ebebi. Mais na plante wana ozotia plante, nzoto ezokoma makasi, hein? Nde ozosala sport. Neti ba fille ba congolais nazoloba na bapesa bino conseil, bosala ba sport te. Ba salle de sport eza ozi ozwi carte abonnement. La mosusu bazwaka la mosusu 11 euros par mois. Kende kosala sport. Kende kosala sport. Kende kosala nzoto ezala bopikiliki ya bokombo ya yo. Ata mpona yo moko. Yo moko babetaka betaka bino na nzela boya makasi te. Pema. Oza na pema te. Po petit na nga Dorcas, mwana kete so alati, o sentir que pe Dorcas, eh oh tambola. Ko petit na nga tambola lokola caméléon. Donc faut taka ka wana Dorcas aleki la pomme verte aleki wana. Neti ba leader no mona ba wana, ba mère des filles. Tinda Masasi, Sonia Gigoz. Nous sommes mona Sonia Gigoz. A dégâts Sonia Gigoz. A dégâts pas que dans sport. Ndeko ya moto kozanga koyeba ya liwa ya ndambo boyebi red bomona red na kati États-Unis héros de l'homme moto ya mbongo amoninga na ye ba contrat ya mama ya biso Nicole ewaso boyebi bomona télévision ewaso botalaka mama na ewaso alosala théâtre na groupe salongo ba mama ya biso bewaso sikoyo bakoko ewaso descende ewaso ba matata sana sana eneti mama Kalunga bota mwana moko azalaka na poto awa azalaka sous-marin. Bokontate mama na biso Nicole Malonga awa tozali. Pomade yana ezosala eza madongo soki osombi yango vraiment ko osanti mwa obebisi mbongo tosombi opakola yango kaka malembe ezwa C4 ozwa bambuma na bwaka ata na poubelle ezobebisa nzoto ekolongola tache te ezomelisa nzoto ozokoma pete olati jupe nzoto eza pete nzoto goûter lata mwasi abonga moni mwasi neti mama paradis nalati pantalon pantalon elati nzoto nzoto elati pantalon donc yango nyonso ebalani nyonso ebalani. Chez mère Nicole Malongi awa tozali sœur aza na ba sirance doya banda ba boutique oyo ba ba exotique okala po ba gynécologue ku mususu ba contacta ye parce que ye aza na ba plante oyo ya solo ya kenda kozwa na kati ya bokoko na kati ya ba mboka wana ba chef coutumier. Ya ye ewutaka na labo ba chef coutumier. Oza na problème makasi. Tala tala omoni oyo meme ba produit basalelaka biso oyo na ba pharmacie ya banduta longola banduta te tokosa tokosana te longola banduta moke mosusu bapwene mosusu 2 ans mais oyo wana ozokende kozwa yango un mois ozwi solution ya nduta un mois bino tembe tobeta gazo bino tembe yango oyo esili nduta nga nasalaka publicité pa pamba te bina meka nanu nga moko nanu nameki nazwi yango nazwaki ta na nga na blessing beti beauté ozo comprendre na bokontane mama Nicole Malongi boti komelela biso ba C4 yaya toza na bino peuple congolais toza na pesa na bino eza ya bino goût olati na mbama yo kitoko mwa robi na yo ya ozwi su eloko wana makasi wana bango osalela biso gene wana omamiki mpo nayebi te borespiraka ndeni oyo baataka bagene respiration gene nazoloba ya mwasi oyo aboti bana nde na césarienne eza normal omona libumu oyo mwasi aboti bana so ekomi monene eza naturel c'est pas pareil na mabumu tomelaka ba ac4 oyo ac4 osanti ke oyo eza ya c4 eza ya tobogan mabumu ya ba ac4 eza mabumu ya batobogan ozoyeba te nini eza na kati ya libumu wana ya tobogan c'est ça le problème mais bamama mosusu tobotaka césarienne libumu monene omona soki olati gene ocomprendre ke libumu eza pete eza pete olati geni ekangami geni vraiment mpo eza libumu naturel yo sikoyo ozomela bakisi na geni soki ozokanga geni na tobogan omona kote mosusu donc fo benda boye okanga obendi boye donc nyonso otya mwana na mokongo matisi ye makolo charge alozwi su charge ya gene ya tobogo matiki alozwi su pantalon olati ale bodi lisusu na kati mpe eboma gene ale no osisi bodi na kati ebomba gene alozwi su chemise olandisi likolo osilisi mpe bongo komi na combien de kilo ya charge ale charge deja ya tobogan ya geni ya caleçon tie ya pantalon ya bodi otie na kati ya chemise otie likolo ozwi lisusu talon e olati na makolo nzambe quelle charge omemi so na saki perike lisusu charge poudre mpe epesaka charge na elongi mpo eza poudre omi otie poudre na basile na manzaka malizani liboma donc na kilo nyonso donki bato ko bato edindi na kati donc baliniere oyebi baliniere oyo ezalaka na kati ya se ya bato wana mpo evandi kaka boye ezokende kaka bameme na masuwa donc soki akoti na voiture azwi 10 place yo fo kobengaka ba ich mpo na nini ozokomiboma yo moko ozomiboma botika api soki boyi botika bodeside botika badila ba c4 boyoka secret olamuki na ntongo oniki tangawisi tangawisi batangawisi ya bachinois te batangawisi ya bino bachinois te oza na ndeko na kisasa tinda tangawisi bo batangawisi ya de sorte oyo bachinois totyaka nyonso ya bachinois bokeba nga naza mongala natizaka tangawisi ezowuta na mboka natindela leki na nga mbongo tangawisi eye oningisi yango kaka motu otuti yango obobolo yango kaka orinse yango mai wana kaka ya mokie omelange yango mokie oke chauffe yango bino ebomelaka ba c4 mpo tika mpo bando traitement mpo mama Nicole Malongi ochauffe yango osala traitement oke otongola na ntongo olie to okoti otongoli ozosumba ozosumba basalite ata osumbi zei kobanga te eza salite ezobimisa basalite osali bongo donc otongoli na ntongo osumbi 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 osisi okoti osukoli dushe oniki oniki oke olali folalaka po tangawisi po te kuti estravaye na po olie osilisi lobi su na ntongo osali bongo pendant 3 jours okitisa ba c4 na bamédicament oyo bino botia na nzoto bacharge wana omona libumu ekokita yo mwa mokie po ekita nyonso te parce que omiluka makambo chaque un mois ozosala bongo osala bongo ale kisi ekiti yo ekiti yo ekiti yo kisi wana esili yo pendant un mois ozuka traitement ya kozwa nzoto nozobaka mpo bobakaka bino esi boyebi kobaka esi bino bobakaka kobaka bokoma na poto makambo to suppositoire suppositoire toza mpe na suppositoire ya awa tozali bino basuppositoire no bokenda kosombaka na bapharmacie ya boyebi bino bobakaka bakisi ya bokoko baki kende pa mama Nicole Malongi kuna aza na kisi ya kobaka ya awa toza suppositoire ya kobaka ya bokoko obaki eza baplante nzoto ezonge libumu wana ya tobogan ekiti mwa ndambo batrottinete na bavelo ebimi mwa ndambo alobandi sikoyo traitement mpa mama Nicole comme nombo baze bolingaka bovimba mama okovimba na ndenge oyo olingeli osengeli yo moko kaka yo omonaka degre koki e natika eyateke sikoyo ndenge otiki bongo kati osili te otikali bongo libela po eza plante yo moko kaka ndenge okolinga degre soki olingi omata degre okoma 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 lokola katafali yo moko kaka. Botikela biso bakisi, c'est pas bien. Nga si nakitaki nakoya kolobela peuple congolais. Lelo naye na publicité epa mama na biso Nicole mpo namoni makambo ya réalité oyo nga namoni oyo bato bazobenga partout na bamindele bakota na jeu wana nga nayebaki te na mundele bamindele bomonaka na banzela mundele tai nde te chez mama Nicole Malonga awa tozali jete bana membre jete onduta wana kosa maboko ndeko neti mama paradis Chantal Bola mponga ezolongwa kaka bozomona bomonaka a ekomi eza mwa mwa mwindu mokie mpo ezolongwa a deja elongwa deya nyonso bozomona o kamera kamera te ezolongwa jete tingaza na suka ye mambo na leader chef d'état major namela zi okoma kolia na ndako koleka mobali. Soki okoti nzungu ya pondu AC4 ezokomande na libumu, okoti kwanga na pondu, okoti loso na pondu, obeti semoule, bolingi semoule bafia bazairoise bolingi semoule wi semoule siko basemoule bino bongo kolia niveau ya AC4 mpo eloko wana nayebisa bino bandeko na nga lokuta. Soki olamuki ekomi kotindika oyo mofungoli frigo otie biloko na frigo fo diota oblige fo kota na micro fo diota mpo elengisaka okolenga nani wabenga papa pardi yango o telefone na pere na oyamba te koyamba telefone na papa te koyamba telefone na papa te koyamba telefone na papa te lol okitisi ma nzungu olenga biloko ekoti na micron dozolenga donc omoni kwiti na ngo nde eza olie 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 osusu omeli mai mbala moko oki olala loko ozolala ozovimba partout na misu na zolo partout na libumu yoka ti ozovimba olie bongo aseka te yo masoko kam te loko ozokenda kotala kitanatala ozotala mpe na libumu donc libumu mpe donc lisoko so evimbi quantité ya monene libumu mpe ezoya de yango ekendaka ndenge wana libumu ezovimba nsima mpe ezovimba bamakisa na bomelaka libumu ezovimba nsima ezovimba mais par contre oza na posa libumu te yo oza na posa ya nsima kaka cimenterie evanda evanda na pantalon neti maa parade na so alati pantalon evandi koto evandi koto evandi esali sikoyo kilo ya nzoto yo olati pantalon batoboga ebimi bimi yo awa ceinture ezalaka na se ceinture na bino bato ya mabumu minene bomelaka bakisi boma obebisa nzoto ekoma koleka motolu ceinture ekomi koleka motolu bokomaka o taille haute te taille bataille haute na magasin toyebi yango ya bino eleka degre yoka charge mpo ani charge ya bongo yo moko ozo komiboma bandeko nanga mama na boti na yo mokie eza na yo mokie so na mposo vimba ya original kende omona mama biso Nicole Malongi okovimba ya kitoko bongo otya bacombre ale okoti na voiture ya bato déjà ozopese okomi na 100 kilo opesaka 60 kilo mais tobogan geni body pantalon talon ka bango mpe tala talon molai talon na makolo saki omamiki periki ale fond de teint basile manzaka okomi na 110 kilo ale voiture eye kozwa yo susu ichi omati na voiture ya bato otondi okomi combre donc soki okotaki deja na fete omivandelaki deja boye bato bakokopa te se wana mbinga azoka charge donc abombele kiti me charge yango omoni bango babinaka mingimingi vimba na papa Koffi Olomide mpo miziki ya Koffi ezalaka na douceur donc ekosimba na ye ndenge atelemi alia je ne dors pas la nuit wana okende ka malembe ka eloko ekomisaka ngai zobazoba elele donc moya bouge makasi eza te bakomi kombre nakoya te selizo na nzembo na biso nyoka longo balinga vimba vimba na kiti ye moko vimba vimba na kati kati vimba na charge ya 110 kilo oyo azopesa na nzoto na nzembo yebakisele susu nzembo yebakisele susu apesa na 110 kilo na nzembo ya vimba akomi na 120 kilo parce que na kiti avandi encore nzambe nde ebandakaka na ngwasu mafo telemaka nzembo na vimba vimba na kati kati vimba mwa yaya komi kaka yo kaza fier nzoka nde charge eleki na nzoto ye mopeka susu mapeka ekomi kaka vimba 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 do charge eleki yango mona mwa bango babinaka banzembo bakofi banzembo bavera biso Rambo banzembo abini abini so abini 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 charge. Lipapa toujours ezangaka te na saki, lipapa ne na saki mpo ye mo ayebi 110 kilo azopese na talon laka kotelema bini atoki motoki so ebakisi kilo mwaka nzembo moko kaka alongoli talon aluki lipapa se nzembo moko kaka alongoli talon aluki lipapa se wana sikoyo alongoli talon charge sikoyo edimine ndambo na sikoyo kotelemela bino na danse bomona sikoyo katoboga ezobina katoboga moto mosalaka atomboki. Ebi, nazosala ata nasekaka nga mpo ni charge bokoluka charge. Amoni mpasi na feti eh? Azongi na ndako, alongoli babiloko na bacharge na nyonso, kilo ezongi ye bien, alongoli ba 110 kilo na azongi na 60 kilo na ye. Avalala azwi lisusu bambuma wana, bandeko na ngai, ameli lisusu. Après okomona génico, après okomi mobali akina na ndako mpona koma monene. Mama, yo moko oluki monene forcé ya bakisi wana, charge eleki. Bandeko, nasalisa bino comédie te, sano vérité apesi bomiyebi vérité esika bozo bobi. Ah, ma paradis aza na raison, parce que monene bakisi wana, nayebisa bino, eyaka mabe. Oyo ya nanga Nadine Babu loketa chenete or blanc, yaya na na live osala ndeni, bolimbisanga wana. Yaya nanga moto abenga Nadine Babu, mwasi ya yaya nanga so ya mobali Benjamin, nde naomona bango, namoni ya dada Ngwabana, Berado Prince Zamunda ya Ngwabana, ya dada Ngwabana le patriarche, mutama yela makasi. Nayebisa bino via na lisusu. Donc soki oza babonane na bino banadine, babonane boya ebele, babonane napesaki bino babonane kutu te, babenjamin baya dada Ngwabana, baberado Prince Zamunda, bafils Kelele, Chetan Gola, Jésus de nuance, bino nyonso babonane. Voilà, napesaki bino. Oui, bafere bazwaki baartiste, napesaki moko wana. Voilà, ozo comprendre. Toluka toyeba nini tozali, nini tolingi. Bakosaka bino te, biloko ya pambapamba bolingi biyoka yoko. Bacamerounais mo baoteka kisi kovimbisa mabele oyo, bato boye bazoteka te. Bokende ba mama Nicole Malonga, assurance ezali. Oyebi ke nasombaki kisi na nga na boutique oyo, soki esali nga mabe, nakozonga na boutique oyo. Trevis la réveillé, chéri? Non, non, attention bébé. Qu'est-ce qu'il y a? Ya kozwa, ya kozwa, leka, zwa kaka Sergine. Ah, telema normal, zwa. Oh, c'est pas grave, pas si tu prends. Eh, oyo wana obanga caméra, n'importe yoka ya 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 quoi. Ozwa gâteau. Nota suki na kangai Sergine. Mama Sese, ta suki na kangai mama Sese. Suki ya mike mike na kangai mama Sese. Na continue kanga mama Sese suki. Mama Sese seko, vas-y mama Sese. Vous comprenez? Mwana star te, mwana star, ah, mwana star, ah, star. Ah, gelo. Eh, kanga na porte ya cuisine ko Sergine. Hein? Kanga na porte ya cuisine ko, ndako lingi munene boye. Nazo ko gérer lisusu te. Na mama Nicole Malonge apesa nga so liboma, bakisi elongo nga batashi bele na nzoto. Oh. Voilà. Donc lelo ezalaki nango pipe, tosuki na biso mpe awa. Mais nakoya na conseil par rapport na bino basere na biso, baleki na biso, bayaya na biso oyo na bandako bokóma bichacha, bapapa biloko ezosala lisusu bien te. Nicole Malonga aza wana. Bamama boyedaka bapapa, yebisaka mobali no: papa, ndongo bandaka kosala liboso, osalaka lisusu bongo te. Yo moko kima mbongo osombela mobali na yo kisi. Bosala bongo te, bafia bazerase boyabi te ya mabe apo boke trompe mibali na bino, hein? Bozalaka vrai mitema mabe ya bino. Ozomona ngo mobali no bobandaki na ye ezalaka bongo ta, bazalaka nobeta ba 4 ba 4, papa akomaka na moko alali. Kende kolukile mama Nicole Malongi. Yo moko olingi kaka yo, olingi ye asalaka effort apo koma mobali onga namoni si akoma kaka moko, ama kosilisa babiloko na ye libanda kuna, bamai na ye libanda te. Papa azokoka susu te, kende kosombela ye kisi epa mama Nicole Malonga. Totya ya papa, yo moko mama ozotya papa, ozotya naturel. Bozanga na ndako lokola bato bosala basport, po mwasi nzoto foza, mwasi azalaka nzoto pete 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 mabe. Mwasi po azalaka mwa nzoto mpe mwa nzoto mwa makasi bebe. Mwasi nzoto elemba lemba pete pete, yo nzoto elemba déjà, loki omeli su bakisi, elekomi dega dega dega, c'est chaud. Neti Sonia Gigozi, bino boyebi Sonia Gigozi, ndeko ya moto so mona Sonia Gigozi. Sportif, asalaka sport. Tala nsima, epo ye baza na mbuma, eh? Nsima osanti ke libumu eza te. Asalaka sport, ya mataka na talon, sonoki koza kolatela talon banda ntongo ti lobi na ntongo. Aza kaka na talon. Mais sikoyo mabumu batoboga. Nzembo moko kaka na piste, olongoli talon, olati lipapa, lip... surtout soki otali bato na ye bien, basaka bamemaka na fete, bamemaka baprochete te. So aza na car na ye, lipapa eza na coffre. So amemi saki, omaka la gomme ne eza. Nzembo moko kaka, nzembo moko kaka ya Kofi. Aye alongoli talon parce que charge 110 kilos. Charge. Liputa, bato balataka liputa, liputa, okotisi liputa, ofiniki liputa, liabino maputa ekoma na katikati, libumu ezwi place, libumu ezwi place, donc libumu ezwi place koleka na likolo, na mopende, na loboko, na mokongo, libumu ezwi place, libumu, libumu ezwi ya kisi, mabumu ya kisi, eza mabe, botika, botika bandeko na nga, c'est pas bien. Chez Mama Nicole yango, Mama Nicole. Awa tozali, ye, Mama Nicole. Pomade na biso yango oyo esalama na Strago, donc babenga yango mbembe. Mbembe. Donc boutique eza na assurance. Oyebi ke nasombaki pomade na nga mpa Mama Nicole Malonga, soki problème nazongela Mama Nicole. Ah, Mama Nicole etala boye. Bokende kosomba ba pomade kuna, oyo aza na posa changer, oya mokie. Libumu, oza na munene mais soki esisa libumu ya tobogan, bato bomelaka bakisi na bokende mpo Mama Nicole, libumu ya tobogan esila. Libumu wana otya ba trottinette na kati na ba velo, ezosala nini? Bana bakumbaka yango te. Evandeli yo charge. Bilamba na ba placard, bilamba na bino botika na ba placard, tala bilebe bilamba na ba placard, bolataka lisusu te. Ekoma oto changer, na changer garde robe te, ko changer garde robe te, tongola mai, tongola tangawisi, bimisela biso bakisi wana, okolata kaka garde robe na yo, ko changer te, kende komona Mama Nicole, ozo kotongola, ozobimisa bakisi na nzoto, po fo kotongola, obimisa bazei wana, bakisi ebima, omela mai ebele ozotongola. Po mona Mama Nicole, osomba pomade awa tozali, opakolaka yango na ndenge ya bien. Omona, omona résultat parce que boutique eza wana. Yo moko oloba oui, makambo me changer. Zwa pe papa lisusu na ndenge sombela pe mobali na yo. Pe zo soigner na ba hémorroïdes, zo soigner nyonso. Ba suppositoire pe ezali, ya ozokotisa kuna na kati ya ba plante ya matiti original, ezo travailler, ezo fungola misisa mokongo. Ah oui, hein? C'est comme ça la vie, hein? Ba placard bilamba ekokaka bino susu te. Ta bilamba na yo kitoko ba jean ba discoirette otikaka na ba placard parce que okomisa libumu tobogan. Yo moko likolo ba kisi. Semoule mpo nini kotika te parce que okotika kolia semoule ndeni parce que kisi wana C4 esengaka semoule fe eloko moko ya beton evanda na libumu. AC4 esengaka beton, esengaka ti te o miliki te. Soki omeli miliki ene totumboli yango. Ba super apati omona ngo ba C4 moni mundele atekaka periatine na pharmacie, eh? Mundele atekaka periatine ezalaka mingi mpona bakoko, eh, bakoko bolala baliaka te mwa petit, mais bino bafia ba zéro bokoma kozwa periatine wana bokomela bokotongola. Oui, eyesaka monene mais oyebi nini kosala na nzoto? Periatine ezalaka mabe pwani so omeli yango, omeli yango, fo omela yango tous les jours. So bino boyebi te, fo omela yango tous les jours. So osalika une semaine omela yango te, ezwi na yo na santé na yo tout esilisi yango. Periatine ezalaka bongo oyo bateka na pharmacie, boyebi na bino te. Omona komelimeli kisi ovimbi ovimbi ovimbi, otiki omela kisi wana okondi lisu esilisi yo ale apesi. Boyebi bino bato minene ezalaka ndeni monene ya kisi wana, omeli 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 le yo okondisa yo poso. Omoni poso, poso ekomi okoya poso, omona olati senge a poso ebimi ekoyi boye ekoyi. Kende kosala sport ya bien parce que kisi wana ezolembisa na poso. Ata osali sport okobonga te, nzoto se ekwei, kisi kisi ekoti yo trop. Tongola mai ya pilipili, so omoni tangawisi ezorumela, ozwi ka pilipili, eh? Pilipili ka moko, otokisi mai mwa tiele, ozwi pilipili yana opasoli na katikati, otie ka mokie tiele. Bangala bazalaka bongo, koti yango na pompe, kende na douche tongola, okotoka osumba na ndenge osumba kwa libata lokola éléphant. Heure nini? Kaming te 20 heures. Fana kita na na se. Couvre-feu ebandaka te. To comprendre? Pomade awa toza numéro mama na biso Nicole eza 07 51 11 09 75 na ndenge ya Belge. Na ndenge ya France awa babenga yango 75. Voilà. Chez maman Nicole Malongo. 70 rue Marcadet. Eza kuna na Marcadet Paris 18e. On est d'accord? Voilà. Donc bokende somba bakisi pomade. Tika C4, tika bakisi ya tilikili, tika bakisi ya pamba pamba na nzoto, ezosunga bino te, ezofungola bino meme na se. Kisi bakisi ya bomela. Po leo ozoya munene ozofungwama partout, c'est pas bien. C'est pas bien. Oyo ezalaki lelo publicité na bato bino boyebaki te. Nayiya koyebisa bino, naya kofungola bino masolo, naya kofungola bino idéologie. Po bozo se tromper. Ah, nana posa na misu boye, nana posa oyo aza na posa tela. Hein, akoma choco frappa. Po nga na mitu na na pembe te. Nga na na choco frappa. Po so na be na dash ko nakoma métis na okoma mais pa paradis alinganga na mama ba choco te. Mobali na mobali ana ndenge na ye. Alingaka mwasi na mama ba choco te. Alingaka basi ya pembe te, alingi kaka nakoma boye, hein, nakoma mwa, hein, mwa, hein, mwa choco frappa quoi. Hein, oyo aza na posa oyo atela. Maboko ekoma jaune. Azala bien batache elongwa. Bocontacte wana nga mo Chantal Bona mama paradis. Na oteka eloko yango. Oyo ekotelisa. Chef d'état major aza na Kingasani, bocontacte ye pe. Ye pe natindelaki ye plan ngo na bato baza na ndenge ya Londres, chef d'état major ya otindela bino na bato ya Londres, boluki chef d'état major. Na bato ya France boluki nga mo Chantal Bola. Hein, poussière de Jézali. Esi ekotaki, esi ekomaki. Eyotelisa. Ka yo mo ndongo olingo otyela yango. Soki bolekisa dose okoma mapembe lokola makolo ya ndundu, ka yo. Soki olingi okoma oleka mama na biso Amida motema ba papa na biso Vitel Kamere, ka yo. Ozo comprendre? Voilà. Namoni nga motika bino, mais vieux Koba, na pe na message ka po na yo. Vieux na nga Koba. Vieux, ochoue kaka. Nga kasi na beta 10 personnes en ligne. Vieux, ochoue kaka. Ma paradis. Ba mekana na moto ya Nzambe te, ba mekana oyo esimbami likolo te. Ozo comprendre? Vieux Koba, o déclarer page trop mais toza kaka. Vieux oyoka somo ya ba 2000 personnes en ligne. Kobanga te, baza kaka ba 2000 personnes en ligne, mais tokos, nga kasi ku 10 personnes mais tokos. Eh mo bato nga ba mata 700, eh mo ba okita, ba déclarer page. Nayebisaki bino soki nakoti na vidéo, bo partageaka lisusu te. Il faut tokomise zoba zoba. Il faut koma zoba, bo partageaka te bana membre. To partager ka mokolo page ezonga moko ba olemba. So ba lembi, ba otika mais bino pe boyokaka te. Au moins nga na koti boye, ba partage 500 partage 600 partage. Chérie, nga poso lia, nalambaki hein. Nous sommes madesu na tumbai Thompson. So na poso lia lobi. Nayebisa bino toujours Thompson ya bato ya koteka ekei oyo ya biso ya ndako yango oyo. Nayebisa bino naotumba ba Thompson ya koteka, ba oyo eza lelo publicité ya mama na nga Nicole Malongi. Na on mélange te quoi, on mélange pas le pub, tu vois. Vous voyez. Ba mutu mutu na pub na ye, yanga pe eza na oyo yanga oyo eza. Chérie, non, ça en direct tout à l'heure, OK? C'est quel genre de poisson? Non, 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 tout à l'heure. Kotuna nga c'est quel genre de poisson? C'est malangwa. Voilà. Donc on a eu la publicité, on a eu pub. Pub en même temps, pub ya conseil, ya produit ya maman la biso Nicole Malonga, o azoteka, o ya zo pesa peuple congolais, o ya zo pesa mindele, o ya zo sala. O yo boutique na ye pesa na assurance. Oyebi ke chez maman Nicole Malonga eza boyerie Marcadet numéro tant. So na sombi pomade oyo esali ne fana ko remercier maman po ezo sala. So pe na zui mwa problème ozongi kaka epane problème eza ti to sire bino. Assurance vraiment ya vie. Aza na ba boutique ebele, mususu na ba Aulnay, mususu na ba Montreuil, mususu na Marcadet, mususu na Saint-Denis. Elle a plein plein de boutiques na ba boutique na mboka nyonso aza na exotique na ye na boutique na ye. Donc nga namoni nakomi kotika bino. Je vous aime bana tout ya paradis, je vous aime ba fan na nga. Ba oyo bozwi temps ya Hollanda Chantal Bona mama paradis ekikwa Congo, la reine de village. La reine. Nayebisa bino ekeko ekufa jamais, ekeko epola jamais. Ngai naa nanga ekeko, eh, naa monument te, me naza ekeko ya Congo. Donc naa libaya ya mboka, libaya epola jamais, libaya ekufa jamais, hein? Ozo comprendre? Donc voilà. Donc ba oyo bofinga nga, eh, tali bino ka fo bofinga po bwana moto ofinga ti, c'est Chantal Bola, c'est reine. Voilà. Ba oyo bolinga nga, na linga bino makasi, ba bonne année zo continuer susu ti na février, hein. Ba bonne année na bino, voilà. Raissa Pindi, Raissa Pindi, yo pe napesi yo bonne année na yo, vraiment na rataka yo trop Raissa, zo yo pe bonne année no yango wana. Mama Paradis na rataka yo trop, bonne année Raissa Pindi, donc de gros bisous na bino. Donc lelo ezalaki pub, lelo nga nayeli mabanga te, mais napesi bino quand même mbote po ndenge ezalaka kaka. Raissa Pindi, ba bonne année na yo. Sika bozali famille Paradis, ba bonne année mère de filles ya Fifi. Donc publicité eleki kitoko, bo contacter mama, le mama na biso Nicole Malongi, ye ma oteka biloko ya biso wana. Mama Paradis ma bataille mezovanda lisusu elonga ma na sepeli. Mama Nicole, merci nano mpona nga moko mpo banduta wana oyo ebimaki nga vraiment namoni bana mambo omoni banduta oyo, omoni nduta nde esili, nduta esili, nduta esili. Donc mama na nga Nicole, merci na sepeli ma na ba pommade no, na ba plante na yo, na biloko no ya vrai. Oza vraiment vrai vrai, oza vraiment nzambe ya bamama kota baproduit, nzambe na bango kote ya kobongisa mabumu ya bamama. Batobogan ezosila, tolingi su mabumu batobogan te na peuple congolais. Bokende komona chez mama na biso Nicole Malongi, awa tozali. Voilà, donc de gros bisous na bino nyonso famille Paradis, de gros bisous bafans, mes fans partout où vous êtes. Tokota frère ensemble babi, partout où vous êtes, partout où vous dormez, partout où vous mangez, partout où, parce que na États-Unis ero balamuki bana misala, je vous aime, nalela bino. C'est Chantal Bola, Karine Mokonzi, la baronne ya mpe yango wana. Bonne année na papa na biso Félix Tigre Noir, eyokani. Voilà, papa Paradis, je t'aime beaucoup, toi-même tu le sais quoi. Je t'aime comme un fou, comme un soldat. Bana mambo beba babi o mama Paradis, biso tofutela studio kota. Ah, bino bino problème ndenge boka boka mabanga mama Paradis oye. Bon, chez tozali totya nzembo na biso ya mama Nicole Malongi. Bocontacte mama Nicole, en tout cas bokosepela, bokosepela. Lobi toza na publicité, nayebi te lobi soki nozala na bino. Dimanche tokozala na bino mpe bapublicité, baperruque mesili. Donc oyo aza na besoin baperruque, bocontacte ngai, ekota lobi. Oyo nazalaki nango surpasse esili, eza na Paris, fo baotikela nga. Donc merci na bino ma nde bokosomba biloko, nde bokosepela, vraiment c'est ça. Donc c'est ça, c'est ça, c'est ça. Yaneli Munduka motema keveka mozina tindi ye ndenge ezalaka kaka. Bon, mama ya biso Nicole Malongi, yo mpe sikoyo ozali na peso de gros gros bisous. Continue na mosala na yo, continue na koteka bavrai produit oyo ezosala mpo biso lelo mpo tozala bien, hein? Bana Paradis, lelo ezalaki mabanga te, lelo ezalaki pub. Ma naza désolé mpo ndenge nabeta bino mwa mabanga, mais faut respecter bapub ya bato. Bino ko bofraude, bokoti na bapub, bapub ya bato, eh? Babelle fille boza wana, boza vraiment ebele oyo nabwaki ye te, naza désolé. Ça c'est le pub, oyo eza émission ya famille Paradis te, ndenge tosalaka. De gros gros bisous na bino. Donc mama Nicole Malonga, yo mpe ezwa bisous na yo. Tobina mwa nzembo na biso ya suka ndenge ezalaka. Voilà, tosilana. Mama Nicole Malongi. Tya Bluetooth, sala biso ja moma tait. Mama Nicole Malongi kaka chez mama Nicole. Tala bino tembe, bino tembe, tembe mabe, tembe mabe. Alobi bafungola matoi, boyokaka Kongo Kinshasa, France, Amérique, awa toza pomade ya so olingi okóma lokola nga boye, obina sans toboggan, sans toboggan, hein? Obina, okende partout sans toboggan. Voilà. Esalaki na la patrona Malonga Longwonda mwasi Nzambe. Olingi okoma boye, mama Nicole. Cimenterie. Nzoka mokolo mosolo azali mama Nikali Malonge, mwasi Nzambe. Nicole Malonga, yaya na biso, awa tozali, toke ale. Mama, awa tozali, yango oyo tozali. Ezolongola batache na nzoto e, ezolongola saleté na nzoto e. Ya bokonzi bayo e. Benga mama Nicole Malonga, zwa numéro 06 51 11 09 75. Benga mama Nicole Malongi, awa tozali e. Toke okoma lokola mama Paradis, ale. Okoma lokola mama Paradis e. Okoma lokola mama Paradis, okoma lokola Chantal Bola, mama Paradis, okoma bataille elengi boye. Contacte mama na biso Nicole Malongi, awa tozali. Babisia bazwi wapi? Botala mwana moto, botala atashe ekei, bandute ezolongwa. Boede bapapa chez mama Nicole Malongi, awa tozali, ale toke. Bon, osilisi, toclôturer, toclôturer vidéo na biso. Voilà, DJ Rambo, toclôturer vidéo na biso comme d'hab. Au nom de Team Business, membre de l'Alliance Matete, nous vous souhaitons un agréable voyage. Bon, tokabwana na bino na générique na biso oyo, générique eba na Paradis. Tokabwana na bino. Kinshasa na suka, leader, chef d'état major. Allez, masasi soki. Chua. Générique ya bana paradis comme d'hab. Ezalaka ekoteli na biso, ebimeli na biso. Tinda masasi. Des gros bisous na bino nyonso. Obolandi nga ba fan, bana membre. Boza ebele de partout, de bonne année. Merci beaucoup contacter susu. Maman Nicole Malongi, awa tozali 07 51 11 09 75 65. Ciao, ciao. Numéro 07 51 11 09 65 na ndenge ya Belge. 75 na ndenge ya France. Des gros bisous. Ciao. Check.